Gavker yena maksolo ya sika ya 2023 bongo yo mama oyo ozali kobanga menopause lingio tika la mwana 20 ans 30 ans kisi yango yo solution yango yo kisi pona kokima menopause okokota na yo menopause te ata okomi na 60 ans. Ah bongo batu oyo balingaka suki ya pembe te solution yango olingi mandefu ya pembete suki ya pembete papa mama solution yango yo po obi masuki ya pembete ozala kaka elenge bongo pona kisi hémorroïde papa mama o souffrir makasi na hémorroïde a Gavker e yeli yo solution solution ya nini hémorroïde na yo dans 2 jours ya pamba hémorroïde na yo esili bongo perte ya poids Gavker a elibi soba kisi ya comprimé pe ya injection okosa la sporte ozana posa ya sporte parce que ozui déjà solution a na Gavker éclaircissement ya loposo ya nzoto ah mama olingo koma pembe pe mundele a na Gavker ozalina comprimé suppositoire soit crème na yo po otela okoma metiola na côté lisa nzoto na biso pe loposo na yo ekoma clair pe uniforme tension pe diabète to yena ba kisi ya stabilisation ya tension pe ya diabète na yo dans 3 semaines diabète na yo ezali stabilisé bongo kisi pona ko éviter AVC ah mama papa solution yango oyo ba souci ba chagrin et la tayo nzoto ay Gavker ayeli biso solution pona AVC sans oublier faiblesse sexuelle féminine to masculin toza awa Gavker ayeli biso solution papa mama okokaka lisusu te sexuellement solution yango oyo na Gavker agrandissement de pénis papa oyo yo ozali lokola nzete ya kombo mais yo ka Gavker a elio solution ya 2023 papa benga ngonga yango oyo awa na Gavker solution ya makamu nyonso tout ozali koluka 2023 eye na esengo eye na makambu ya solo Gavker tolingaka yo na tina Balandi ya héritier maestro télévision partout dans le monde entier bozali kota la biso et sengozali makasi ya komiye ba kenazali liboso ya ba abonné na ngai ba abonné ya HM télévision en tout cas nazara na plaisir pe sengo makasi tant na télé ma liboso na bino boye ba abonné na biso surtout en tout cas ndenge nazali ko plaider pa na bino chaque jour awa depuis 2023 nazo le laka bo s'abonner soutien moro kaka s'abonner dans so koti sika so omoni biso sika s'abonner parce que biso to yaka na makambo biso to yaka na biloko to yaka na biloko ya solo pe ya sérieux awa jamais banda to banda boulot na biso to kutana na problème avant ya ko sala émission na kati ya chaîne na biso HM télévision to yaka na to sali investigation ya mikanda to sali investigation ya ba réputation ya sika et tout tozu ba renseignement to tourni ba avocat na biso ba conseiller biso juridiquement plutôt que awa et senga ka boye nenga bazana boye et kozala boye et tout pour to chaba client na biso à l'aise sur le travail o ezali ko nourrir biso to koki ko ndimate et ko ti sabatu na bambrui parce que so bino bo koti na bambrui biso pe to koti na mbrui voilà héritier maestro télévision le loto e lisusu na sango ya sika et sika ya sika awa na kati ya Kimpoko si je me trompe pas en tout cas na tambo le lokaka na papa Alain na papa JC oyo toko solo la na bango o ba ko talisa nga lisusu esika o ba iko la kisabiso awa ingénieur fils matondo na sima ya caméra toko ti si papa JC na papa Alain papa JC mbote na yo ah mbote papa na nga maestro déjà balandi ya HM télévision ba moni li yo lisusu ba mbote na batu o ba re découvrir yo lisusu Merci beaucoup à Merveille na babonné na biso HM télévision. Ah tozana papa maître tozana secteur tozana mboko babengi Mataba. Voilà to okay. To pesa na no papa Alain fi bambote papa Alain mbote. Bonjour batonyo mbote. Mbote na par na biso. Na sepe na bino ko mona bino le soso merci. Voilà papa JC na papa Alain ba memi biso esika o ba memi biso papa JC déjà abanai ko expliquer biso tozali na village Mataba. Village Mataba. Matambate me Mataba. Mataba, ezana commune ya Maluku.
na commune ya Maluku na groupement ya Nguma. Groupement ya Nguma, donc commune ya Maluku, groupement ya Nguma, village Mataba. Ah. Donc je peux expliquer un peu Nengebiso toye ce qui au komi na Daipen et sika oto kabana kanzela o ikenda direction ya Bandununa o ikenda ka Maluku centre Tokiti ndeye direction ya gauche o ya Maluku centre toye arrivé à Kimpoko. Are wana arini. Are musolo na entrée à nécropole 2. Donc voilà, are musolo o koti wana na entrée il y a nécropole 2 toye toleki nécropole 2 on peut signifier que place au totamboli toko tambola toko za totamboli combien de kilomètres. Ah bon banda makadam ti nécropole et ça à 7 km ti kuna environ ça là-bas 11 à 13 km donc déjà place tozali ezali esika tochakaka maximum 15 km. Tout ça maximum 15 km parce que nous n'avons pas de précision, oui. Mais quand même toleki to doublé net distance il y a Prince Macadam ti nécropole to doublé de nécropole ti koto et ça le roi double yanzela oyo to sali ya esika oyo bomoni biso bande ko balandi boza ko mona ke esika oyo baninga basi ba tongi ba baloni ba masango bozo mona so botali likolo kuna ingénieur fiso ala kisi a ola kisa biso ke ba concessionnaire ba eko ne tu wana to mona ba che de kamètre ba eko te ke la bango baninga musu ba eko ste somba bomona de kamètre ba ocha kuna likolo so ki zoom na biso eko kite a moins nous témoignons quand même que baninga baiko somba yo peto zali ko zela yo awa na village Mataba ba biloko ezali kote kama awa toi pe na posa na yo awa nous sommes na ba hectare to ba 20 sur 20 te awa za ba mapangute awa za tuzo te ka ba hectare. Ba hectare. Ba oui, ba hectare. Ba hectare ezali kote kama awa avant to kota mambia pri na olingana préciser bino parce que il faut bozala informer. Bozala na précision. Place au tozali, ce qui oye au commun à Are Mosolo, neti biso toye na voiture na biso, ingénieur fils, moi mouke, moutouka biso yango ya, place au ezate ke obaye kende kozoa insert, zora mouke kaka tozongi, voilà, moutouka biso yango na tozongi. Tozongi donc mutu kabiso ya ngwana toye na ngoti na kati ya terrain d'où tokoki pe kozwa moto vu eta ya nzela deux fois bambule ezali ko beta tokoki kozwa moto tokomiti na esika o de makadam ti esika oyo oyo sombi hectare na yo na pri ya bien osombi hectare na yo oyo koza na problème très plus tard ah mambo ba problème ezala ati ah mambo ya koswa ni ezala ati ah mambo ya justice ezala ati ah eza ke oyo sombi esika na yo ofandi na yo kimia oso robosa na bosala na yo chaba borne chaba pancarte na yo bomba esika na yo bomba mbongo no na mabele un jour ekoza la important papa jisse oui, papa. To pour ça moi mouke ingénieur fils ya kana biso to pour ça moi mouke parce que zamba biso yango oyo matati kuna likolo kendeti boye nyoso na droite na biso boye mata zamba na biso yango papa jisse oui papa bozana na muke parce que normalement ba landi ya HM télévision ba linga royer ba prix avant maramnyo surtout mais pour na ko aider bango na otika bino na na maboko ya ingénieur fils Matondo o azali sima ya caméra ala kisabino ndenge tokoti ti toleka nécropole ti tokoma esika o ezali e o tokomi sikoyo totiki yenanu ala kisabino et puis tozongi sima poto pe sa prix. Soki yo tele mi ba kokima
soki olobi bakondima ponyose salama se na nguya na yo ponyose kirama na liloba na yo yozali nzambe Voilà, bandeko balandia yete maestro télévision bomoni quand même ndenge toyé nzela ndenge ezali et tout na bokasi ya ingénieur fils Matondo toyé sikoyo awa tozongi kaka pona kopesa bino ba prix ya esika oyo tozali ezali kote kama na prix nini maloba ekozala e papa lento papa JC nani ako expliquer biso. Merci beaucoup na koyi ko continuer ka ko expliquer. Voilà. Et si ka o ba te ka par hectare na valeur ya $2000 à discuter. OK. OK. Ba o banda $2000 à discuter 1 hectare. 1 hectare. 100 mètres carrés. 100 mètres carrés. 100 mètres carrés, $2000 à discuter. $2000 à discuter ba landia HM télévision ba lingaka baza na précision baza na idée papa j'y sais oyebi ke mbongo ezali moi pas simikolo yo et puis ba tu ebele baza na posa ya robomba ba mbongo na bango na mabele baza na posa ya ko bomba ba mbongo na bango tu soit ko sombela bana na bango pona ba future ya bana na bango. En tout cas le montant là est-ce que bomeki ko pour analyser yango bien na ba propriétaire parce que là on doit na kati ya image wana je vu to insérer image ya ba propriétaire ndenge bozaki na bango je crois ingénieur fils a inséré ki yango déjà na mikanda et tout donc voilà ndenge beaucoup tana ki bongo bozaki temps te ya ko discuter par rapport ya prix wana pena quand même mes amis likolo. Non, biso toujours dans le bango, biso joaka intermédiaire entre acheteur na vendeur. Tant ou vendeur a yaki pa na biso, a pesa ki prix, to koma ki na simulier et sika to zali, to mona ki me to balance ki par rapport, ah, y a temps, y a distance. To ba ki non, so ya koui ko voir prix wana malamo. Abi non, eza a discuté. Mais normalement ba prix a pesa ki biso ya souka, eza ba $1200 de 2000 à 1200. Prix à souka $1200. Mais oui, mais qui congolais to kakola ka. Bon, ce mouton est à 800. Tu es soit à 800, bon, peut-être $1000 au cousin. Peut-être, peut-être. Mais autre soula qui a autre fanda qui te soula qui est à 1200. Voilà, Balandia HM Télévision, nous n'avons pas intérêt de mentir parce que Bisso est important, c'est donc avantage de Bisso est à la que tout le monde a que il y a la rotation, il y a ba vente, il y a ba achat, ils ont tourné, c'est ça notre avantage, tous ont aidé. Attends, en mettant aux autres à la Bisso, moi qui ah moi na oyo a sungi mama kinga ndi po bako sakaite, moi na oyo a sungi papa kinga ndi po bako sakaite parce que c'est ça c'est que moi je fais. Boleli, bozali ko regretter, bozali ko souffrir tout ça, mais maestro aye po asunga bino aide bino bosomba kabilo kwa malamu pe na prix oyo ezali
na pri o ezali so esengi pe ke totele mapena ngai mona kakola po na bino na kokakola po na bino po obosomba bisika ya malamu esika oyo soki oye na $1,200 na force $1,000 mais en tout cas to chana $1,000 te pokolo nango selon les dire a telemi na $1,200 tous en la chance 1000 écoles quand même 1200 aux anayo et si canayo 1 hectare 100 mètres sur 100 dans 100 mètres carrés aux yeux et si canayo chez babor ne va pas non ayo au kati matiti dans un premier temps à ta bilan à mobo chez nan place wana ne tomoni baninga basombi a wa bache nan masangu na bango déjà et les kinango et puis mamsu tomon après ba pondu na bango et za wa masangu et tout le reste après tous on mona ke bino mobo mona kolo kuna ke baninga musu ba iko soma yo tango fandi ozozela ozela nini po baninga musu su ba i deja ko soma bazo somba deja de ka mettre wa na batie bazo tekela baninga musu su siko yo ozela nini yo ba yebisa yo ndenge nini ndenge ka tolobi bo ndenge eloba maka tolobi yaka ko soma esika na yo papa Alain papa JC to clôturer mission na biso Tolobi a tous un village Mataba la entrée Mosolo au côté au Liki Nécropole na commune ya Maluku groupement ya Nguma groupement ya Nguma donc Tolongwe Kingakati Nguma tout ça voilà papa Alain yo lobi mingi te exhorté ba niko na biso ya HM télévision na moi parole ya conclusion à émission bon on a sepeli mingi Boya kosoma mabele du sérieux Zali biso salara mini bonzambe po to sepeli ke tous frères bino mabele wana po un jour libota na bino basa na kimia merci voilà papa JC to culture na yo kasi mo ya suka ya émission monanga ya suka ezaka kana bandeko oyo basepela ko sala bilanga basepela ko bomba mabele po na fertilité ya bakoko na bango parce qu'on ne sait jamais génération o ba tuba okende mais ba o ba kotika la ba tokotika bango wapi faut que mabele zala étendu o eza 60 hectares nyon sa 60 bazo liquide en ezo te kama donc force na bino o ko sepela a koti aye a sombi mikande zali d'ailleurs mikande ndole kana chaîne bon mona ba mikande a étendu o so sala ka musala o eza kana vérification après bon lo msu ezate merci beaucoup. Voilà, merci à toi ingénieur Fils Matondo, merci à tous nos abonnés de HM Télévision, la propre chaîne Héritier Maestro Télévision, Héritier Maestro L'Estentor, le maître de la presse. J'avais un grand plaisir de me tenir devant vous et vous présenter cette belle émission animée par moi et mes collaborateurs JC et Alain. Vous avez vu, vous avez compris, vous avez écouté, vous avez entendu tout ce qu'on a dit. Pour moi, je vous remercie et je vous promets à la prochaine dans cette émission Sombateka avec de nouvelles actualités et des nouveaux offres avec ingénieur Fils Matondo. Je vous dis bye. Gavker ayena maksolo ya sika ya 2023 bongo yo mama oyo ozali kobanga menopause olingi otika la mwana ya 20 ans 30 ans kisi yango yo solution yango yo kisi pona kokima menopause okokota na yo menopause te ata okomi na 60 bongo batu oyo balingaka suki ya pembe te solution yango olingi mandefu ya pembe te suki ya pembe te papa mama solution yango yo po obi masuki ya pembe te ozala kaka elenge bongo pona kisi hémorroïde papa mama o souffrir makasi na hémorroïde gav care eyeli yo solution solution ya nini hémorroïde na yo dans 2 jours ya pamba hémorroïde na yo esili bongo perte ya poids Gavker a elibi soba kisi ya comprimé pe ya injection okosa la sporte ozana posa ya sporte parce que ozui déjà solution na Gavker éclaircissement ya loposo ya nzoto mama olingo koma pembe pe mundele na Gavker ozali na comprimé suppositoire soit crème na yo po otela okoma metiola
na kote lisa nzoto na biso pe loposo na yo eko ma clair pe uniforme. Tension pe diabète to yena ba kisi ya stabilisation ya tension pe ya diabète na yo. Dans 3 semaines diabète na yo ezali stabilisé. Bongo kisi pona ko evite AVC. Ah mama papa solution yango oyo. Ba souci ba chagrin e la tayo nzoto. Ay gav care. Ayeli biso solution pona AVC. Sans oublier faiblesse sexuelle féminine to masculin. Touza awa gav care ayeli biso solution papa maman okokaka lisusu te sexuellement solution yango oyo na gav care agrandissement de peni papa oyo yo ozali lokola nzete ya komo me yo ka gav care ayeli yo solution ya 2023 papa benga ngonga yango oyo awa na gav care solution ya makamunyo so tout ozali koluka 2023 eye na esengo eye na makambu ya solo gav care tolingaka yo na tina.